Bango soki ba soutenir kuna, nga sikoyo na bebe, nga mikolo na ye kaka mikolo tozaka na i innocent. I innocent. Mikolo nazaka na innocent balume. Innocent yibanga nzembo ata mandefu okuta ebima te. Ba mama eh, ba mama. Bine boya niongo. Bine boya niongo. Basi baboya niongo. Mwa eloko wana sala ya moke wana ya kwede wana yango nde pelele mwana yo olobi ke bercy mwana bwakaka na baniance baniance yango abwaka nde bwaka nao nde bercy mwana bwaka na baniance sanga nango kaka nango pibike yo kapesa makambo mpe Maoma, maoma, eyi ya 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 ya. Ale longwa liboso belele. Merci, merci. Litanga merci. Salela yango sous publicité te mpo bayuma basala coalition innocent eza libanga na ebisingaka yo moto ofulaka baartiste innocent naza na eloko te nalalaka na salon innocent bampiaka ngai nyonso ngai bampiaka ngai. Bienvenue à notre mission de couvrir mes capacités lelo toyambeli bino pelele mwana. Si si. Oh mboko yo Congo. Mboka. Pelele mwana ye yo na ye. Sentir pelele mwana, pelele mwana depuis heure to annoncer que toyamba yo public elobi lobi trop batindi tindi ba message que pelele akufa pelele akenda depuis droit abengana opesa makambo. Naseka na gakwete mais Ibrator napesi yo mbote place oza aza vie na nga kokufa moyesa moto akufa alobaka nde naloba aza Ibrator akobenga Ibrator akobenga na animateur lokola nga atindeli public na nga mbote tozalaki tobeti baconcert ebele ebele en dehors ya Ibrator nga moko aseproduisaki nga moko nabeti baconcert na nga. Donc yo producteur ya yo moko, yo moko se produit, yo moko obeti concert. Sans soutien nga moko. Concert oyo ezali oyo. Ezalaki na éducation nguya na mombele. Éducation nguya soki tika kapela na mombele otuni éducation nguya pelele ba. Concert oyo eyokani te, toyoki yoki yango te. Oh, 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 oh. Oh, kaka kona lola kobana portugais karai dabalelaka me nyabalelaka niao otika belela bwaka mama lelelelelelele o na batembo bercy na mwana bino olanda bercy mwana toni bercy mwana boye vraiment obeta batembo ya bercy mwana boye bino nyonso bokoma olanda style moko naomona motu moko abima na style nete bino nyonso bolandaka style ya motu moko bokumbamaka na te eza saye bayokanaka te depuis atikala na poto mpe nanga héritier watanabe debusalila uti ye atikala na poto ati kobeta kayu asute kinshasa yango oyo aza est-ce que oyokanga nga timbre na ye yokanga na bien yabwakaka boye te yabwakaka boye te makambo naloba fo berkane bayokanga afo berkane bayoka ke makambo nabwaka boye ya kobwaka boye te ya bwaka na nias nga sikoyo nabwaka na mawa na lola kobanda portigi kara tabalelaka me nyawa alelaka niau pelele mwana yo olobi ke bercy mwana bwakaka na baniance baniance yango abwaka nde bwaka nao nde bercy mwana bwaka na baniance wana oniata ye kaka toni aza grand na akandima esokela ba ki grand na ye ebandi esuki na 2010 ti lelo aza sous-grand te asuka te merci mwana moto oza mopanzi sango pesanga te eloko moko boye abeta na kinshasa awa oyo eza mikolo depuis 2010 ti lelo asaki eloko nini o. Merci ya mwana wabeta masolo libanga ndeko na nga tobokonga mingi te. Nakungi te baimage libanga ekozala te ba 1932. 1932 wana pelele mwana wana obuka molimwani ya te tanga bino bamisise kolelelo moko kofinda moninga. Nga aza musicien te, nga aza artiste pelele. Artiste. C'est art officiel. Animateur. Ezalaka déjà. Vraiment, héritier toyebi ke biso nyonso héritier amemaki orchestre ne mobimba na poto kuna. Donc, amemaki orchestre ne na poto. Nani, merci mwana atelemaki héritier. So pourquoi pas okende na base na yo bakende kotika mpe héritier po ezipama tu wana ya Bercy mwana. Vie eza bongo te, nga na calcule vie na nga mpe na na baide eza te ke ya na nga longo mpe héritier nga na bando ya mpe héritier tosalaka pate ya rode te. Ngai moko etikali wana ya animateur, yo kokende mpo zipama tu wana. Bamasa na nga bacanda baza wana, bambulance baza wana, babwaka canda za collègue na towuti na Star Academy, baza wana, babwaka bien. Sofo nakeka so nake kuna, donc eza mwa mpasi. Mais ye moko big boss Héritier Watanabe, boss, sala ata mwa recrutement sika mpo bajeune baya po tala. Na yo pokende poso ase recrutement sika na yo. Nga na okende te. Osenga recrutement ndeni oza mposa recrutement te, osenga recrutement sika wana obetaka na style moko po to comprendre te, po tongo asa recrutement sika na yo oke kaka na banzela nzela ndeka toyebi. Nga okokende, ye opesanga invitation pelele ya kosala mosala. Pelele, toyebi biso nyonso Fally abeti trois arènes en espace ya un mois, mais Ferre Gola annoncé awa, annoncé arena, mais nanu date toyebi te. Parla yo oloba nini eloko wana nde esami boko Fally abeti trois arènes en espace ya un mois, mais Ferre Gola nde po annonça date eyebana. Fally na Ferre eza lokola mafuta mbila ekoti na radio sia, epesaka différence. Différence ya nini eza entre Fally na Ferre? Oyo ezomona yango te, mare nanga mpona différence yango eza na kati ya kini awa te. Sena nalobaka ya site saint-herman, bayebi makambo nalobaka te. Kasi loba yango, différence ya nini eza na kati wana? Yo beta. Différence eza na kati wana, mare nanga, omonaka Fally abwaki boye, abeti ake na plein, asali boye plein, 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 plein. Abwaki boye nini? Abwaki nini? Abwaki banzembo te, abwaki banzembo plein, eyokama partout, partout et tout consort banini. Fally moko boye esala succès mikolo ezangai bibie bibie ya banzembo wana, yango nde succès te. Asala succès na ndenge asala succès na ndenge na ndenge. Ferre asala succès na ndenge na ndenge po ya Fally olobi ke toyebi biso musique ecartonne mikolo osite en même so Ferre asala succès na ndenge na ndenge po Ferre mpe mikolo aza na ntango aobeta nzembo ne yo. Te, Ferre na nayoki ye te. Yoki dynastie Ferre Gola. Te, nazala avocat du diable te, naza mpe témoin ya motu mo boye. Donc yo, si je comprends bien, yo okotela Fally. Nakotela Fally te, nga beta na orchestre Fally te. Obeta na orchestre ya Fally te, bien sûr que oui, mais ozokotela Fally po okoyi koavoue ya moninga yo ndimika ya Fally, mais ya Ferre Gola. Te, mosala mosala. Ntange nanga ete animateur oyo apesaka mingi epa Ferre ete animateur kaka. Epa Ferre ve nanga Kunzardo, mbote no place oza. Kunzardo nini ebeta so makambo ndambo ya Kunzardo? Kunzardo abwaka bacri ebele, donc neti cri nini? Yo cri moyeno site biso bacri mo beteli biso moka o public okopesa makambo. Zela nanu na raisonne nanu cri oyo Kunzardo abwaka. Kunzardo abwaka cri nini o? Lala na pavement. Nanga yo bwaka yo moko. Zela nanu na raisonne. Kunzardo obwaka na cri nini abwaka? Okotuna nga te, wana obeta cri nini o ya public yoka beta mwa makambo. Kunzardo apwa babeteli yabula lunendu bwane apwe yaya na lomwa na ye yabula lunendu yaya. Yani alongwa. Merci, merci. Yani alongwa, yani akenda kotonga ayebi nanga te nde motu kopesa makambo après yaya ana alongwa. Ototanga komoneka siko. Wana tangi komba motu moko yanga nde naoyoka yo yani alongwa yo yani alongwa ya. Nde mopokaki mo mama. Nayebi te yaya nini botangela biso komba mpo bato bakotika na suspense kombo tobikaka yaya yaya yango toyebi kombo nete Nde toyebi. nanga kombo na mboka ezala na Pichu. Pichu wana nga nayebi Pichu te, nga na nayeba. Mwana ngiringiri. Mwana ngiringiri nani? Nga ntange nanga na kombo ya réunion ya bima na kombo. Mpo na respect nde nanga mabanda obeti pafe komene. Kunzardo na mas na vie na ye Bercy. Bercy na moi. Donc si je comprends bien, moto akotaki na nini azalaki Bercy. Otanga mama Bercy ezi ya nzoto boye obani etoni. Eza salle natangi te ke ye natangi salle Bercy na na France. Oh, mais eloko wana seke salle ebetaki salle ebeta ndenge salle eza monument. Banga babengaka pelele. Eza salle te. Eza salle ndenge tandis que eza mutu vraiment salle ekobetaki ke ye. Deuxième animateur. Bon, deuxième animateur non parce que lobi baza mibale kunza. Non, beti pe cri na ye deuxième animateur eza nani toyebe te. Masa mwa esika oyo ayesika mikolo azalaka masa mwa azalaka na ye DJ na ngiringi komona nani amulai boye lokwanga soki babengaka soki tokenda na bar te misiki moko ya soki micro na bar kani eza tofele soki na micro na bar kingai nabwaka biso mabanga alai dj tubidu ya nanga tubidu abwaka abia batika tubidu eza trop. Eza trop. Eza trop obetela peuple makambo oyo bon pelele mwana tant annonce akenda kotoyamba pelele mwana na plateau na biso base moko ya momele elelaki o fort asenga biso bosalela obetele cri moko ya Capitaine wana aza makintosh tukulibende fo respect la wutiyeyende eza nzela makambo naloba oyo brava yebi. Merci Martini Bongambai, makambo naloba direct Martini Bongambai, yoka eloko abila twetu balobani banaluluwaka tosadikunimato utina tulona binzelu ibikanda bipecha kwetu bantu bonso bachakula bakubikile bakubikila bakubikila yebowani aha. Mondialiste ba animateur. Sepeli boyoki bana mombele basepeli pasi yango ya mombele esepeli bongo beteli bango mwa akapela big na baanimateur oyo baza babeta, baanimateur oyo babeta nani, baanimateur nini oyo bamaka bango bakota ona mosala basala malamu? Animateur oyo bamaka eza masala mwa abetaki ba karmapa karmapa jansi apembe boye, donc nayebi te alala mwa pembe jansi apart ye animateur mosuni naye nanga mwa abetaka epa mpe nanga Fabrigas babwaka nini eboya nyongo. Betela biso mwa babelanga nini? Bamama e bamama, nini eboya nyongo, nini eboya nyongo, kasi baboya nyongo mwa eloko wana sala ya moke wana ya kwede wana yango nde. Ya kwede ndeni eloko moke ominimiza nde asali eyokani ebetami nanga yebi nini ekwende ominimiza. Nde eloko nde nanga makambo naloba oyo etaka artiste ne pelele mwana mikolo babenganga animateur mondialiste. Champion du monde ba animateur. Mingi eboya nyongo kaka bango mibale nde motu bamarko mikolo te, animateur wana nde motu bamarko mikolo to misusu bazali mpo ebozite. Te, mikolo na ndenge ata normal animation na Congo eza te. Naloba teka mpo na ignore banini ekoma kaka neti maboye nasepela na Innocent. Ah bos bos, mikolo nga nadiembelaka yo Innocent. Mais ayiba nzembo. Nadiembelaka yo. Nayiba nzembo, Innocent ayiba nzembo nakasa bius nzembo noni yoka te okaleso okaleso Innocent nangezi bayiba Lelo donc omoni ezalaki leso. retard ani retard ya studio to manque production. Eza Faci Butu alobi tofuye le passé te si elekana. Eza leka ndeni ondima ngo ndeni eleka ndeni bayiba o nzembo nde ta Innocent na Gesba plus bayiba o son yo okale son okale son biso toyebi son ezalaki ya pelele mwana Innocent na Gesba plus bayiba o son couple TM Libanda, les journalistes à l'accent tonique, je te salue aussi. Olela ke Innocent na Gesba plus bayibanga son, bayibanga son lela, mais so comme ya public boye Basérie nakutanaka na 4 quart meilleur journaliste ya monde entier oyo nayebisaka ye wana ezalaki ba 2010, je crois. En 2010, yo Innocent yibanga nzembo ata mandefu okuta ebima te. Sanga nango kaka makambo. Yelelelelelelele, yoka nena bana bwaka ngwa maroma maroma eyi. Yayayayaya ale longwa liboso belele okaleso yo moto azuwa mama lelelele moto aketo moto azuwa makambo naloba oyo Gotham City babi makambo naloba oyo toujours pareil toza na bango wana toza todeplace te toza na bango te naza na temps ya kosalela yango su publicité te mpo bayuma basala coalition innocent eza libanga eza ye moko te mpo ebima ebele karma mpo abetango avatyala mwana kufa mama Que son âme repose en paix. Donc si je comprends bien, karma pa beta bango ya liboso aba innocent ba beta. Bato ebele bayiba. Bato besitela kaka bato bayiba okale songo bongo nayeba. Eza ebele na bainocent bayoza mais tema ya bainocent telema ya soki abetaka yango ke Fabulous abwaki ka eloko wana ka ye moko enge esala eloko lokola grand prêtre innocent ye aza prêtre ya bamusicien congolais nyonso tunanga mpe na kati ye nde sikoyo te matya voi na ye na makambo wana yango omoni epesa siko makambo wana yango mikolo oyo abeti eloko moko boye bapiaka amisike ngai nasolola na musicien nyonso bien naza na ranki na motu te bafe nanga bafali pupa aigle ve na nga meilleur chanteur ya kongo mobimba Ferre Gola Jésus Messias babibato babina file surtout innocent yo eh kitoko mama na ngai mama na ngai arabela mwa moke publike sentir makambo te yo pelele mwana Kakaka na lola koba na portugais karai tabalelaka me eh, nawalelaka nawe otika belela abwaka mamalelelele belela oyemba mamalelelele oka osentir que tona mabele na yo te ngai eza makambo mabele te ngai te eza makambo mabele te ngai ata obimisi ngai toki partout omonaka sono totemi kaka boye ntango moto akoyoka wayokaka bonne musique oya mpe na nga 4 kaka yebisanga makambo abiki yo oza deya na bamapambo moko boye esala bamapambo baye maboko pamba sans soutien oyoka yango bien te yoka nde bazongisa baye maboko pamba tina lifongo oyoka yo naloba Bon, là, c'était Pelé le moine de se dire que nous tendons vers la fin de notre entretien avec Pelé le moine. Bon, Pelé le moine, moi, makambo asukupesa, makambo moto moto na bato balandi biso sikoyo, mwa basalamu kaka, yo oyebi nde ezalaka. Bon, mingi mingi eloko naluka kaka baya ya bokosakisaka miziki ya bien belele mwa naza ncour naza ncour naza na marche na marché nabeti nzembo ya liboso komona yango sans soutien nde naza boye naza sans soutien soutien wana yo ozoyoka nga naloba wana eza oyo ozokule wana belele mwa nazozanga babiloko moko boye ya mike mike baoyo nyonso tu bazolanda nga Numéro na nga napesa numéro na nuance. Zero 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 84 977 nasuku bakisi 14 numéro balala yango 084 plus ya ya molili mosheni koda mboka plus 243 koda mboka 0 84 977 14 soki nipelala mpona kosoutenir ye esala bien toza na toprépare manifestation moko boye na max eza le 8 le 9 le 10 mpo naka babebe nga mikolo mikolo te bana mike kaka Je ne vais pas terminer sans pourtant saluer la présence de la grande équipe qui m'ont tenu compagnie. Je vois derrière la caméra Kardi Nzonza. Je salue la présence du directeur artistique Trésor Kaloumé. Sans oublier l'assistance de TM Dibata, le journaliste de l'accent tonique. Je salue Babélé, je vous salue. Je salue ma grande famille Okienne. Voilà, je vois mon père Bataman Okienne, Jean Bosco, je te salue. Ma maman Mireille Ndongo, je salue mes frères. Chérubin Okienne, Alex Okienne, je salue aussi Béline Okienne. Je salue ma tante ma grand-mère Hélène, je ne peux pas t'oublier. Je ne peux pas terminer sans pour autant lui saluer. Laisse-moi Arnold Nova, la traille des trailles, là, je lui salue. Bon, ben là, c'est par ici que nous allons faire notre émission. On a dit qui aurait ça va comment clôturer nous en aviso. Oyo nabetela bapeti biloko moko asike mikolo na preparaka ya bana bokoya te bana bokoya te botelemaka na pela eza biloko asika Mon petit bébé, ne fumez pas la pipe. Mon petit bébé, ne fumez pas la pipe. Mwana moke, amelaka likaya te. Mwana moke, afingaka mikolo te. Mikolo tozalaka na bana mike, balala mwana prépare mama na événement le 8 mars, le 9 mars, le 8 mars. Nakoteli te Martini Bomame, Martini Bomame, Lionel Messi, Prisca Ndombele, Shadrach Ndombele, troisième âge, Jaga Makapama, botali te famille Bitema, balala mwana ye okosoutenir ka artiste na bino comme d'habitude, hein, comme d'habitude, mingi mingi kaka innocent, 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 innocent. Mikolo oyo naza na yo motema mama Rebo. Papa na didas innocent, papa na didas motema mama Rebo, balala mwana ye bango soki basoutenir kuna nga sikoyo na bebe nga mikolo na ye kaka mikolo tozaka na i innocent i innocent mikolo nazaka na innocent balume bayebisi nga ke yo moto ofulaka ba artiste innocent naza na eloko te nalalaka na salon innocent bampiaka ngai nyonso ngai bampiaka ngai baye maboko pamba sans soutien tina lifobo.